Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kuli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Wow. Destination restaurant, excellence. Poutine de l'écriture. Bandeko, nasali 5 ans na Bellevue TV. Ce qu'il faut na loba, na koloba. Mais nanu na lobi ta? Nanu na lobi ata eloko te. Bola kisanga video nini oyo nga Jimmy ya lemba na sali. Bola kisanga voice nini oyo ngai na sali concernant makambo nyonso. Non na lobi eloko ta? Na lobi na nga eloko ata mukete. Mais nazo kaka o asala analyse, o ya zongisi boy, o ya matisi boy, o ya kitisi boy. Na kombo na ngai, o ya lobi, o ya zongisi na makambo oyo bato belé baza na maîtrise nango kutu te. Bato belé batali kutu ata kotala te. Botala na chaîne bo mona nga na posta déjà mams. Ya ba anniversaire déjà na tia yango na chaîne nga. Bandeko. Naye ko intervenir kaka mokie concernant ma kambo ezoleka na net. Bato bazo benganga ya ofinga ya retraité nga hypocrite ingrat que je suis naza songi naza mobomi naza boye mutu nyonso alatisi ngai kazaka ya insultes oyo ya lingi na ebité nyonso wana kaka pour na poster mams na chaîne na ngai ou bien pour na zalaki na anniversaire ya Sila Bisalo yango il faut créer makambo nyonso oyo créer. Oh mais eza mbala liboso ta. Oh yango bandeko boko salaka ba analyse na oyeba te. Tango ozo sala analyse, il faut yaka na ba information ya malonga. Liboso bandeko o balandaka biso. Boyaka na ba information moko fondé te o calculer yango kaka ndenge yo zo mona oye ko expliquer bato. Non. Mams na chaîne na ngai déjà na posta ye. Ya ba anniversaire déjà na posta. Bandeko, bozwa ta 1 seconde ya kotala ba video na ngai boko mona eza na ba video ya mams na posta yango. Eza mbala liboso ta? O mbala liboso cha, mbala liboso poste, mbala liboso te. Tango yo lobi mbala liboso, c'est que otali na chaîne na ngai te. Soko talaki na chaîne na nga, olunga ko ya oloba te za mbala liboso. Non. Nga na kendaka ko tourner na SB, mais na sala ambiance du tournage na Bellevue TV. Na SB na tourné 2 ou 3 fois, ce qui na robo sanate. 2 ou 3 fois. Est-ce que ko poster anniversaire ya Sila Bisalo na chaîne na nga, yango il faut créer makelele nyonso oyo créer oyo. To présence na ngai na anniversaire ya mams, il faut ça la makelele oyo sali oyo. Pour lelo bato ba finga nga ingrat, baloba na nga naza hypocrite, baloba na nga naza songi naza mobomi, naza boy nyonso wana ya mabe bolati singango. Po kaka na ki anniversaire ya Sila Bisalo. Ah, bandeko. To saka banalise bien. Soki to ko sa banalise bien et ko pousser biso ya ko sala pe makambu bien. Hein? Analyse ba sa kango na ba information malonga. Mais yo za na ba information ya malonga te. Mais ozui kit ofungoli caméra po ya ko loba makambu oyo oza na maîtrise nango te. Bozonga na chaîne na ngai botala ba vidéo bokomona nga na posta mams depuis eza ko tuté sika nde kaka na tiango. Mais non, Sila c'est ma sœur.
asa sœur na nga mona papa na ngai. N'habitez so beau comprendre. Bandeko, na sali 5 ans na Bellevue TV. Ce qu'il faut na loba, na koloba. Maintenant nous na lobita. Nanu na lobi ata eloko te. Bola kisanga video nini oyo nga Jimmy ya lemba na sali. Bola kisanga voice nini oyo ngai na sali concernant makambo nyonso. Non na lobi eloko ta. Na lobi na nga eloko ata mukete. Mais nazo kaka o asala analyse, o ya zongisi boy, o ya matisi boy, o ya kitisi boy. Na kombo na ngai o ya lobi, o ya zongisi na makambo oyo bato belé baza na maîtrise na ngoko tuté. Bato belé batali kutu ata kotala te. Botala na chaîne bo mona nga na posta déjà mams. Ya ba anniversaire déjà na tia yango na chaîne nga. Na sa ambiance du tournage na Bellevue TV, mais na kendaka ko tourner na SB. Pourquoi tout ça en bongo? Tout ça musala ngo bien. Bandeko. Bakolo YouTube. Tout ça ka banaliza bien. Tout zongaka, tout zongaka na source. Bipa iboni likambo ezali, okumbeli bato information amalonga, we ko ebisa bango eko sa kitoko. Eko sa kitoko. Que to beta masolo o eza fondé to beta makambo lokuta to sangisa boy to sala boy mais non ba scénario nyonso wana ezo sala mawana nazo comprendre ezo sala ma pourquoi kaka na poster mams na chaîne nanga po kaka ngai nazalaki na anniversaire na ye yango faut kende boy zonga boy na psibino eza passé na mawa na soni ya omona bato ebele bazo sala ba analyse mais bazo sala ba analyse vrai te nga na kufita mamsu ezara bongo lokola mutu akufi toloba o esengi toloba po esi akufi mais nga na kufite na na bomoi na video moko te oyo ngai na sali voice moko te ngai na sali eloko moko te ngai na sali concernant makambo yo ezata non na lobi eloko te na lobi kutu ata ya mukete tout ça en bien tout ça là bien public o elandaka biso ezaka na besoin koyeba ba vérité ya makambo na biso et non ba mensonge non. Na osenga bino minimum ya réflexion na makambo nyonso oyo ezo leka. Et ça bien. Ya obakisa kaka kozala que soki mutu aza na besoin ya koyeba to ya ko comprendre makambo oyo nazoloba. Numéro na ngai yango eza affiché. Bo benga ngai comme ça mutu nyonso ko benga ngai na ko devoir y explication na ko yebisa ye comme ça bo zo ba information ya malonga bo diffuser ngo mais na lobi eloko te mbala moko oyo azongisi boy oyo akela ngo boy nazongisi bino kaka na raison ya makambo na oloba botala na ba video na nga bokomona nga na posta déjà si la bisalo na chaîne nanga ya anniversaire na ye on dirait ba né les cas beaucoup nango na tourna pe déjà na SB bandeko les gens ont tout que pour na nini il faut poster mams pour na nini il faut ça là mais non est-ce ngai nano na tuni bino na za na problème na si la bisal si la c'est ma sœur aza mona papa na ngai isolé gelanga ba utinde lo lien autant l'émission boy analyse ya moto et qui ezongi akofinga bakoloba o akosala boy Genie ingrat ingratitude on a zolinga na comprendre sur base de quoi
pour nini. To jini songi. O jini hypocrite. Or. Mais biso tout aux arabes hypocrite. Biso nyo soba artiste comme toi hypocrite. Hypocrite à libosongai. Ah bandeko. Tout ça on bien, hein? Tout ça là bien. Au lieu de kenda ko créer tout zongi sabo, tout ça là ko. Tout ça ramusala on bien banalise pour na bandeko oyo balanda biso ba bazwa ba information à malunga, hein? Donc mutu nyonso dans a besoin ya kozwa information ya malunga abenga ngai. Comme ça nga na ko expliquer ba détail ya mamarambo nyonso. Voilà. Merci. Na bandeko nyonso oyo vraiment bo prêter kinga attention na bino. Merci na bino. Merci ba maman, merci ba papa, merci ba master, merci ba yaya. Merci vraiment la communauté congolaise. Encore une fois de plus, merci na ba soutien na bino. Merci vraiment na ba soutien na bino. Hein? Merci. Zambe na lola abattre la bino. Zambe na lola a continuer toujours combattre la bino. Si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le Congo ça, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Colimedia TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Voilà.